Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo na ba information na bino kitoko. Boya. Bana Kin, bana Poto, bana Océanie, bana Asie, bana Amérique, balobi site yaka moko. Moko ya mboka. Moko ya mboka. Donc zape zape trop te, restez branché et scotché. Moko ya mboka. Promotion ba produit na bino, ba entreprise. Bino promotion oyo nyonso ana flat na ye. Restaurant. Ndeko no asalisi feti mona kini, olingo mona ngo ezaka juste na bomoko ya mboka, donc toza wana mpona bino. Restaurant no moko boye eza quelque part, yaka vraiment na bomoko ya mboka. Olingo osala promotion nango, bomoko ya mboka aza wana kaka mpona bino. Toza na mpona kosala ba promotion na bino. Yo artiste oza na besoin vraiment basala promotion ya produit na yo, yaka na bomoko ya mboka. Wana matériel na biso complet, donc ekokoma ti bisika ozali. Mpona ba promotion ya ba produit na bino. Patrick Momo atie vraiment prix moko promotionnel, na prix moko ya mokie, oza na facilité ya koyeba vraiment. Talaka bomoko ya mboka ekendaka ti Kananga, ekende ti Mbuji-Mayi, eke ti Bwembe, ce qui est toi danger. Bomoko ya mboka eza na mpona koservir mboka. Donc Patrick Momo a motema malamu, boss moko ya bien, ya motema malamu mpe ya beauté, ya balobi beauté mpe ekutaka beauté. Donc motema malamu wana ya beauté na ye mpe tala kaka boya vraiment na bomoko ya mboka eza na mpona koservir bino. Toza sans international. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo na ba information na bino kitoko. Boya. Hakuna masizone tatu yoyo. Ala motali bo mandega na fulwe mama. Mama yi. Donc neno baka na verbe batu na te pa ba kenda mbonda tango ebeta ba sentir bozam na boa musose kuba. Betaka ye ba sete sete lelele. Bozam mabe bo baka ki ye ba sete sete lelele. Ebonga ebuka ne to kobongisa na sete. Ima ima bese kugele sete lelelele. Bonjour à vous, bonsoir à vous tous les internautes. Donc merci déjà na ndenge bolandanga, merci na ndenge boza ozala ebele ebele pona kolanda Gloria Weloli. En tout cas ya koboya kuteza te bana poto baleki bango bana kin pe baza na bazo kanga masolo. Donc kaka na cadre ya ba émission na bino Carrefour d'expérience, kaka nde nayebisaka bino na tambolaka pona bino pona kaka kolukela bino bato bino moko bosepelaka na bango. Et alors lelo déjà na zawa na Eclipse Mososo aromeka ko palola apesi ba vérité nyonso 4 vérités na ndenge aza kosala fidélité na ye, na ndenge aza et pas monstre d'amour. Donc c'est ça quoi, ba vie na ngai. Donc merci beaucoup na bato baza ko soutenir ngai, merci na chef na ngai Patrick Momo, Eric Momo, Yaya, Yaya Moto, Pauline Momo, Mama Moto. Donc bozo tikanga te. Donc ba o bazara vraiment na chef na ngai wana ba pesaka ye ba makanisi po aye ba neni a okanisela biso ba Gloria Weloli kaka ndenge ezalaka. Donc j'ai dit vraiment ba gros bisous na bino, bolanda biso na kati ya lisolo na Eclipse Mososo, Gucci Palme mokili mbongo ya na nga. Donc tolanda quoi. Bonjour Eclipse Mososo. Oui, bonjour. Merci déjà pour l'accueil na yo, parce que pesi biso temps toya to sola na yo, to kuta yo. Donc en tout cas merci déjà. Ouais, de rien. Para, toi biso ka biso sanga tsa mokili ti. Faut koyeba ka sola po jezala bien. Si si, po jezala bien, faut ka koyeba kosola kaka ndenge olobi. Eclipse Mososo. Donc soto yo koluka awa eza parce que ozosalela biso ba bien, oza ko évoluer na orchestre oyo o bayebi na epa monstre d'amour, mais eza na bato mosusu bayebi te obima wapi outa wapi. Tomonaka Eclipse mbala moko azosala biloko ya danger. Et alors na ba ligne mike okoki ko expliquer bana Paris, bana Suède, bana monde entier o baza kolanda biso o balingaka bomoko ya mboka na mwa quelques lignes. Bon, ezalaka nde ezalaka kaka nde mona ba artiste congolais tout nde ezalaka nango. Nga tia na issu na famille moko musicale. Déjà, naza na ba, eza, eza na kola na musique na famille na biso. Tata na kola na ndule. Eza mama makila, eza te ko mission forcé, rien. Déjà ba oncle na nga, ba Bongo Wende, ba grand soliste, donc babeta na ba Viva la Musica. Mokimi meyebi Bongo Wende, donc soliste awa babeta guitare ntina mino wana na oncle na nga. Dans ntango biso tobotami, tokola, tokutia bavie déjà, bapapa oyemba, bazwa wela oncle na biso na bakester, tomona deja bango nde bazwa wela Bongo Wende na palin wa biso bamike totala. Parcours ezalaki nango vraiment molai molai te nde oyo epai ya Monstre d'amour, c'est ça? Ouais, ntango nalongwe mpe album wana yaki poto, tellement wumela ye trop. Biso mpe yebi kaka bamusicien, tonoluka banzela mosusu esaki culture ya kini ba nayotyama mo tête. Mais voilà, nga tikala na générique wana ya Tonnerre de Brest oyo toboka na Juno Mbafoka, kisaluki ya mbote keuku bandilange ibune ya solo ibune mame, ah, kisaluki ya mbote maison basia wana nabeta na vie na Juno Mbafoka. Kote Juno Mbafoka abeta simba moto kaka ningisa motema leki banga mokolo. Ah ok, donc yango wana oza koévolue epai ya Wazekwa. Maintenant biso tongi toyeba ndenge ovandi, fidélité na yo epai ya Wazekwa. Tongi toyeba, ezalaka bafutaka bino to kaka bose débrouillaka na bamatolo nde balobaka bavie na biso bazalaka na bapoto, baolivier bandangu nde basungaka biso, badodi kitadi sneper nde basungaka biso, to oyo mpena bafutaka, donc chaque mois oza salarié? Donc tongi toyeba comment est-ce que bovivaka et tout. Te mama, fidélité eza na mama mbongo. Biso toya bato moko déjà eza nature, eza naturel quoi, nabotama. Olingi kisi, oza na kisi ya makasi. Bon, kisi okoboya yango te, folingaka kaka kisi mpona mitu. Soki motu mpasi, oluka paracétamol, omeli Doliprane. Te. So bagenre ya kisi nini? Bakisi ya bongo te, bagenre ya kisi baoloba, donc bagrigi quoi, bakisi mpona succès. Donc nde kaka bolingaka mpo ndenge osalaka babiloko na yo, bafilmu ndenge ezobetisa, donc baobi filmu surtout près balobi lisusu naloba. Loba non. Nga na olobaka oyo bafani na bino baoloba. Balobi Ecliffe Mososo aa na kisi ya makasi, kisi na ye asokola après une semaine. Nga te. Bon, wana eza nango kaka moi biso elo moi makambo oyo esalaka biso baplaisir, parce que namonaka oui, ah, na artiste confirmé yango nakumisaka mingi, napesa grâce, nakumisaka Nzambe mpo nde asalanga lelo nabeta pembeni na monsieur Google. Lelo mpe bato bakomi mpe betela mpe masolo na bacoin, nde mpe biso toza kobetela bavien biso bawenge masolo na bacoin. Donc nyonso eza kaka buzz, econtribue na buzz na nga. Elasaki babetaka mpe lisolo na place mo bareconnaître ke mososo moko azalaka. Mais nakoyebisa wa, musique eza yango kisi te. So ezali kisi, mais bavie ebele na bato ebele bana Congo na mito toyebi bango bagrand bato ya bamoto, mais banga ntango so batikala éternellement. Mais leyo koma okotisa na boîte, oyoki no Fabregas, oyoki no Ferre, oyoki no Fally, oyoki kuna Fimbu, comprendre, oyoki kuna Robino. Donc elasaki no sikoyo soki moto azali na kisi koleka biso nyonso, eza ntango mosusu bavie oyo, ntango mosusu oyo tokoimagine ya mitu na biso. Mais sikoyo na miniti poani toyokaka kaka bango moko te. Kisi ejoua nango rien. Kisi ya bien eza travail, il faut travailler. Nati nga nazala inspiré eya don Nzambe atia na kati na nga. Taka nga Nzambe atindela nga bakri na WhatsApp, Nzambe atotindela nga fimbu na WhatsApp pa eyemba mona te boro na nina tiango mamo wo. Donc eza kaka bapalpite, bavitesse ya masolo nde ekomokende basantiki fimbu, hymne national ya football ya Afrique mobimba. Surtout ça, en tout cas fimbu balobi yango nde ezobinisa na bajoueur, bakomi kobina fimbu. Preuve one, ngai moko wana na kote na nga Eclipse Mososo te, bana poto na kote na nga bango te, Rit Bemi mwasa pembe, Eclipse Mososo nayoki fimbu epa na chorale ya mindele. Donc nayoki film. Danger, film ekota, film da ekota na chorale, batindela mpe image yango déjà elasaki eza eloko. Talaka bayembi yango ntina chorale, bayeba mafimbu na chorale na boye, ntina na baprière na baéglise, bapaster bautiliza fimbu. Omoni tant que équipe nationale ya France na Euro 2016, oto bakende demi finale, omoni Blaise Matuidi na bajoueur français babina, bayemba na fimbu, fimbu chicote amo mpasi avandi abetinga bachair de poule naboka na bacrime ya boko ekomokila badegré moko boye. Yo moko place ovandaki, omoni ke nok vena motu asimbi nga na kisi nango ezosala. Wana kutu ya banganga kutu te, mpo nganga odistra ndenge ya vie na okende wapi yango. Ngamona wana grand guerrier, donc bakri nanga tuna beta no erata te, kobanda na mokuke bakobanga monganga nzotama nzotama tina bamoto ebomo aliaka na fulu tilo na fimbu. Mais sikoyo fimbu sikoyo na bavitesse moko boye, eza kaka ke mama Nzambe. Moi depuis vie ya soka juju asalaka ndombolo. Donc nga lelo mpe nazozwa grâce mpe chance ya kosala hymne national ya football. Tozwa yango trophée na Hotel Venus, a ebimi meilleure chanson sportif ya Afrique centrale mobimba. Donc bafédération tout ya football ya Afrique centrale bareconnaître Fimbu meilleure chanson ya sport na 2016, ya sport nyonso, na judo, football, mamutu. Po même na judo so bagani babetaka fimbu. Na toza dernièrement na école, taka ntina école Malula, bana baosala nini nde babimisaka baprésident na bango ya baélève quoi. Mais bana chik basengi mososo ya pa betela bango fimbu. Se eloko moko botina babebe baobina yango, omoni ti ekota lelo na bachoral, ti lelo na Angola babengi nga déjà, donc babeti fimbu mais na portugais. Donc eza eloko moko boye yaka bagrâce Nzambe apesi. Mais oyo abenga yango kisi mpe oyo akamwa na yango, bon, ye mo moto ayeba. Mais kisi ekopesa moto inspiration te. Et puis mpo na nga, kisi esala nango lomo te ya musique. Ozwa kisi mposala neti nini, mposala neti eloko nini na ntango oza sikoyo kisi mposala, nayebi te quoi. Mais il faut kisi so eza, il faut travailler nde trop, omona oza bafruit ya bien. Mais il faut ozala mpe na eloko mo Nzambe atia na kati na yango nde moto esala, parce que kobinisa mokili eza donné na moto nyonso te. Eza il faut ozala na étoile wana. Omoni lo biso toa baorchestre minene eza ebele ebele na Congo, mais omonake na minute oyo bango mpe babeta, bato babinaka binaka bango, bango ke na minute oyo fimbo okangi maso, parce que eza makambo eza ya jete quoi. Équipe mosusu oyebisa biso relation nini ozalaka nango par rapport ya baninga na bino mosusu, neti ba Gesak, neti ba Bill Bikington, neti ba oyo azalaka mpe epa na bino, Bercy Mwana. Barelation nini boentretenaka? On dirait ozalaka trop yo moko, olingaka kozala vraiment na bango te et tout. Relation nini à part musique? Est ce que bose courtoyaka mpe et tout? Bon, tokutana na biso moi oyo eza musique, ya musique tokosangana te neti bafrère moko bo te. Nga bato nakosangana bango en tant que baartiste ya bamusicien cultura PV oyo totravaille na bango, banono Chaka, baanimateur so tobwaka na bango, baantire bele, banani banani, bapeti na so, basango mokonzi wana, baa bato oyo nakozala mwa ntango mosusu mpe après rep tokovanda mpasi mo tomeli mpe. Mais bango baza bato babeta de na baorchestre mosusu, donc tokokóma baintimité moko te ya makasi boye te, nde bandeko moko boye o frère na nga te. Oyo eza miziki, comprendre. Et puis na miniti oyo ngam nasimi bato ya commandement animation fimbu, comprendre. Bato ebele mpe nayiki na mitema mpe baosepela te mpo oyebi motema motu te. Mais baza bafrère na, tosololaka bien. Bill Clinton, on parle trop bien. C'est le Oscar Mputa na Paris, na pesi bambote, tosololaka bien. Moi aussi, je profite pour dire un bon séjour na c'est le Scram. Comprendre, balobeso tozala na bango, bagenta misine bango, bapeti berso tozala na bango, tozala na bango na Lwanda. Ata avant longa maison, mais ata bakendaki kuna, olukaka ntina chambre, sosoli sosoli bani bani, tosoli wana bani. Mais eza te tokóma neti famille mo mo tovandi bapasi mo tomelama te. Tokuta ntango mosusu par hasard na boîte, et puis na boîte opinga mpe naoza place na ye mpe oza place na toyambani, topesani bambote ndeni boulot calme neti brigade. Tozala nene ya soirée mpe na saluer, parce que aza parmi mpe bato basala mpe fierté animation Congo. Tozala nde na soirée mo bainvité so quelque part na boîte mo, tokutani na mpe tosoli aya pepele pepele, nga mpe akangi angle, nga mpe akangi angle na ye. Donc un système kaka mbodi seta na mbrusu. Système ya nini? Ya mbodi te, seta na mbrusu. Nde elakisi nini mbodi seta? Mwa bandoki na bino ti yango nde bobela bango. Yango wana eza système ya mbodi seta na mbrusu. Donc ezaki no tosalue, topesani bambote, moto akangi angle na ye. Donc bino oyoka mbodi seta na mboso na Rit Bemi mwasa pembe na Patience Magina na Muscator Sapu na Londres. Donc mbodi nini, mbodi seta na mbuzi. Donc mikolo mbote ezaka yango wana. Bon, Eclipse Mososo, okoki koyebisa biso sikoyo na ndenge osali baane, par rapport à baane ozomona mpe baninga bakomi koévolue? Nakobenga mpe kaka destiné na ye, mpo ezali Nzambe babayaki kolongwa ne ezala bongo. Toyebi baselo nde balongwela, toyebi bato nde balongwa longwa longwa babile et tout et tout, tu vois. Mais nga sikoyo na mitu naza na charge mo na chef d'orchestre na Kitora Pivi, naokamba mouvement ya Monsieur Google na mitu aza na Paris. Nga naokamba mouvement na bureau et tout et tout na bajoin nanga. Et puis nga na président toza na problème moko te, towelelo te, tobeta so bafimbu na so babina na bango, toza so album aseke zo abwa mabe na otya su chanson nanga, boyoka su nzembo ya mososo Yesu abanima. Encore bapesi bobiongo basera nzembo ti encore déjà zwi nzembo. Donc toyebi ke ti 2017 ozala su te, parce que sentiment ya nzembo wana. Epesaka posa sala ya ye. Omoni nga deja bacri na nabwakaka eleki bachanson ya bato ebele bayembayemba biyembayemba ya bakina ta bakri neti akuna mosizole tatu yoyo ala motali boma ndenge na fulu mama mama yi oyebi degre bongo esala papisa moke ingo buka olympia na Paris, comprendre? Donc nabeta babiloko moko bacrie na eza bavaleur ya bachanson. Bokotyaka na chanteur moko to mayemi rumba na ye, nga to nazwaka micro kaka boye, akuna moto natya bato ewo mama yi, bato bakei mosi izole bango nyonso na brr ebotana ya soko na fimbu tika na comprend. Donc eza nzembo na nga liboso na otya, œuvre na nga liboso na otya na Cultura Pays Vie. Bon, œuvre ya liboso te, mais nzembo ya liboso te, mais nzembo toko soko na oyembela ya moto, mpo nzembo na tya na Cultura Pays Vie serana tosala yango na miki na Paris na album ya faux mutu wana, ezali kaka nzembo nayembaka "Chéri moi je sais, chéri moi je sais". Nzembo oyo eyokana nango te encore. Bino kote banzembo mpena makasi mpena na baanimation, mais nzembo. Nzembo wana tosala mpe clip, tosala yango mpe clip, elekana mpe na télé, mais tellement yebi kaka nayembeli nango mpe mutu te, nayembeli kaka bolingo emoi, elekani nango kaka bongo. Mpo neti tour soko nayembeli nango soko mutu Chiko Lubanda, la loi ya Simplice Ndombele, papa na Tishik Davina na Debora Lubanda, osanti ka jeune ekende ti na place ya bolinga baclip ekota bomona yango nayembela nayeba nini. Donc na album tosa oyo boya mabe. Simplice Ndombele na États-Unis. Baba na Canada. Donc Chiko Lubanda ya Nayebi ye, Simplice Ndombele, camarade ya moto ISP toujours. Danger, atobota bebe ya so sika Debora Lubanda. Wana camarade na nga. Danger, dans bete est-ce que couple na siko bord. Donc ndenge nalobaka na verbe, batuna te mpe bakei na mbonda ntango ebeta basentir bozala na bord mosusu ekuba à part non générique boyoka su nzembo nanga na bwa mabe. Donc yani nayebi ke bads elonga na Canada wana baozela nzembo wana, ds elonga, mokonzi ya bachéri, et puis ba Enik Josue Kakuji na Québec, donc les grands Katangais mpe ozela masolo mpo babi mikolo Amérique nde moto esolola mwa trop. Ouais, Amérique esola to ba Victor Paku. Donc naoza kaka na attente, donc nayebi ke esimba nango, donc bakalose esthétique ba Mboka mo mwa bakomeli ma aya to na Gabon a degré film ezobeta na boîte mo toza na deux fois toka kuna, moto mo aza na Rwanda wampanga babengaka ntina basingapour ta degré. Moto na Singapour aobenga. Bilan bina eza yango positif, parce que na minute oyo otalaka mboka esimbami na maboko. Donc naza à l'aise, très à l'aise. Nzambe papa mbola. Donc initi tobeta masolo mosusu mpo tonaso masolo ya miziki soki mpe chez mososo mpe na ma campagne okoti mpe osanti ke a chef d'orchestre kitira bani bani, et puis mokimo mabengaka kitoko makasi taka fimbu, et puis fimbu oza na date d'expiration te, même tosala bo masika bwa mabe, mais fimbu ezalaka kaka. Bwa mabe, mokili ya mabe yango na kati ya bwa mabe yango bakomi da kobi oyebi ke banzembo na mosusu bacrino mosusu daya bakomi obeta yango. Nayebi te. We bacrino mosusu bacri mo oza yango mikolo bato mosusu ozoyibaka bacri ya bato, et alors c'est pas bien, tika makambo. Te, bacri eza ebele, yo oyebi kaka bacri mikolo bilemba, bacri oza nango mikolo. Te, bikolo na babilo mosusu Nzambe aotindi yanga na WhatsApp etélécharge no, mais tona cri moko boye mikolo nde tosalaki, eza idée uta epa monsieur Google, tobeta yango, eza titre yango, kombo nango tobe yango "Bomba mwasi na yo", comprend? Tobomba mwasi, mais tokamuka tobeti yango na télé, tobeti concert mo na Fikine quoi, bato nyonso bayebi yango. Tobeti na Voda City, tobeta deux fois na Fikine, parce que toali osala orchestre oyo basenga so tozonga deux fois mpo ezala oleka en direct mokili mobimba, taka RTNC bala na so monde entier. Tobeta, toprésente mpe danse wana, mais tocomprendre te après ya koprésente danse wana "Bomba mwasi na yo", tomi bato so bakomi oyo te ya ndenge bapatron toka bato mosusu kuna oyo tobomba soki bacopine na biso. Sala biso mo eloko yango comme ça bato bazala da na idée ke eza ya Eclipse mosusu mpo eyembele ekeseni. Et puis omona eyembeli na ebi. Mais oui, bavie na nga baza baguti palme, mobali ya mbongo na ye mbongo, bagaston bashala na site, donc 50 100. Te bon, wana mokili momei bongo nje basanga bapalin "Boma mwasi na yo, boma mwasi na yo, zeka luzeka ye, bomba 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 bomba, bato mabe bakotia we, bomba yi, bato mabe bakotia we, mema mwasi na yo na mokongo", comprendre? Ouais, omoni mokolo eloko azaka mokolo eloko abeton calmement mais sûrement. Donc original te, donc toyebi bosa tia bapalpite moi bato mosusu lelo bakóma lelo omona ta mosusu babengi nimele. Tout mosusu ekomisa ete eka studio, mais bato bayebi ke eza de na YouTube. So betika Fikin Félix Wazekwa 2016, au moins nouvelle danse so bomba mwasi na toza yango ntina batelefone partout, partout, partout. Donc inti bosambaka nde na image, mais boyebake bana Congo, bana monde entier, bolanda biso. Wana eza boule tovandaki bomesa Google aye na boule na rep éclise boko na boule bomba mwa. Bruno, je salue mon chef Patrick Momo oyo aza kolinga nga mingi, aza kosepela na nga. Donc chef, ezalaka yo, donc esengo kosola na yo, esengo kozala na yo. Quant à moi, bana Poto, nalingi bino ya trop. Gloria Weloli aza wana. Oyo aza na posa na nga, aluka nga na Facebook, tokosolola taka banimero 3 baappel, donc mpesa badérangement kaka ndenge ezalaka. Oyo aza na besoin na nga, donc bagros bisous na bino nyonso oyo balingaka nga. Bacoucou de gros, je vous aime, je vous amour, vous êtes mes amours. Natikeli Eclipse abeta ata mwa film, esala biso mpe kaka mwa bien. Danger, wawe Alain Salu, mémoire Nzambe. Soko sakani fimu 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 shikot ye shikot, soko pati pati fimu fimu yaibina dosa bakutirie yolele singi okota na tonga tokobina dasa bakutie ya bina dasa bakutie otokobina Yesu na bango. On est ensemble. Bozela bwa mabe, mais bomba mwasi na oza bord na biso ezoya. Botika koyiba, pardon, po towana bilo mosusu mwana naloba bango te mpona bozwaka fimbu. Léopard ebeti bango fimbu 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 shikot abetaka ye basete zetelelele boza mabe bobakaki ye basete zetelelele ebonga ebukani tokobongisa na sete ima ima bese kugele setelelelele. On est ensemble. International. Nous sommes situés en France, en Belgique, en Suède, à Kinshasa. Pour vous servir toute information, n'hésitez pas à nous contacter sur www.bomokoyamboka.com. Tokeneka likolo, na ba information na bino kitoko. Boya. Bana Kin, bana Poto, bana Océanie, bana Asie, bana Amérique, balobi site yaka moko. Moko ya mboka. Bon moko ya mboka. Donc kozape zape trop te, restez branché et scotché. Bon moko ya mboka. Promotion ya ba produit na bino, ba entreprise. Et bino promotion o nyonso ana flat na ye. Restaurant. Ndeko no asalisi feti mona kini, olingo mona ngo ezaka juste na bon moko ya mboka, donc toza wana pona bino. Restaurant no moko boye eza quelque part yaka vraiment na bomoko ya mboka. Olingo sala promotion nango, bomoko ya mboka aza na kaka pona bino. Toza na pona kosala ba promotion na bino. Yo artiste oza na besoin vraiment basala lo promotion ya produit na yo, yaka na bomoko ya mboka. Wana matériel na biso complet. Donc ekokoma ti bisiko zali. Pona ba promotion ya ba produit na bino. Patrick Momo atie vraiment prix moko promotionnel na prix moko ya mukie, oza na facilité ya koyeba vraiment. Talaka bomoko ya mboka ekindaka tika nanga ekende ti Mbuji-Mayi eke ti Bwende seki ye toa danger. Bomoko ya mboka eza na pona koservir mboka. Donc Patrick Momo a motema malamu, boss moko ya bien ya motema malamu pe ya beauté, ya balobi beauté pe ekutaka beauté. Donc motema malamu wana ya beauté na ye pe tala kaka boya vraiment na bomoko ya mboka eza na pona koservir bino. Toza sans frontière.